Il faut n'inviter notre personne. Pour le moment, il faut pousser à venir. Il y a un problème. Ah, moi, je suis en bois, ça fait. Écoutez le personne en direct. Non, quitte, please, j'ai besoin de toi. Voilà. Shalom, shalom, bonsoir tout le monde. Tous la vie, que Dieu vous bénisse. Valinga maman Rissia, comme le messano, de mon toujours dans ma direct. Mais Lelo Nazali, Mkolomoko est vraiment dimanche moko très spécial. Nazanga mon côté, Lelo Nazala maman, maman pasteur, na biso, maman Annie. Akoki ko se présenter, Boyokae, après ça nous combo à se présenter. Lelo Nazala Nampaya moko très spécial. Manaser ma bonne noite, ta communion du pasteur, chère ma maman Annie, ta connache qui va me pegar un peu la palavra do Senhor. Depois vou te ligar no telefone para te explicar aquilo que nós vamos pregar. Deus te abençoe, mano. Maman Annie, eu vou se présenter, fazer la mère. Bonsoir, bonsoir, peuple de Dieu. Ngai Maman Annie, c'est la servante de Dieu. Nous sommes la même Maman Annie parce que nous sommes maman. Amen. Et puis, vas-y, au Nzambe Apona, pour être dans la canal, il y a quand même un message. Et c'est pour ça, vraiment, Zamba Pambolayo, servante et Nzambe, Maman Rissia. Amen, maman. Grade qui pasteur na linga ngote. Et j'aime bien grade Nzamba salanga en tant que femme. Amen. J'aime bien quand on va bien maman. Amen. Et cette identité wana ezayanga. Amen. Alléluia. Amen. Yango en tant que femme. Dans ce pénami on baka maman ni maman ya bane belé ya solo. Tozali wana pour défendre maintenant cet évangile. Bon. Tokoloka na kati na message na biso o toyeli o ba inviter lenga na popa na lilo et pas ya servante Nzambe Maman Rissia. Amen. O tena ko passer na en direct à travers ya message on Nzamba se révéla qui pour les femmes et message o ezali message moko ezali pour s'adresser na biso ba maman et nous les femmes. Et pourquoi message est ça pour la biso ba femme? Parce que message ezali ko loba na biso était tous qui sont nés d'une femme sont en captivité. Et puis maintenant Bible ezali ko loba na biso. Pourquoi on y surtout et botami na mwasi ezaya ko kangama. Yango to ko comprendre on na pourquoi na lelo. Le pourquoi et le comment. Et maintenant toko sala nini maintenant. Yango toko yoka toko comprendre na pourquoi na lelo et nini sala qui était o nyoso tu ezaya mwasi et comment eko kangama.
Amen. eloko nini elekaki pourquoi balobelaki mobali te me bazolobela mwasi yango ozomona ete tokotanga yango na makomi na kati ya introduction ya message na biso au Seigneur ase révélaki nango à travers ces messages yango tokoyoka na pokwa na lelo donc nazomsima lobeka mama Asia. Amen, amen. Lelo eza dimanche moko ezalaki vraiment très spécial. Bandeko bozolanda biso bo aider biso bo sunga biso eza oyo tozosala eza évangélisation ya Nzambe. Soki toye na momani toye komemela bino message oyo eza mpona plaisir te bien aimé, eza mpona kosala évangélisation na mosala ya Nzambe. Bino nyonso bokoti na ligne nazomona mama na ngai Nadine aza na elongo na biso nazomona mana serma nazomona mama Nadine oui nazomona la servante de Dieu ndeko mosusu aza pe wana boyeba kopartage message ya lelo vraiment eza très spécial. Bino nyonso boza na ligne bopartage botindela bandeko mosusu mpe à partir ya Facebook na bino mpo bango mpe bakota. Malgré tout, à même ça, biso fait awa tozo partager pour maman na likambo zoya, maman ni faut partager. Faut sunga pe bande comme so ba kota. Donc bon partager message, bon partager pour na ko sunga pe bande comme so ba kota na ligne. Bon partager pe kuna mana serma envoyer message pour les autres. Bon tina message bon panza. Évangélisation mobimba yango wana mama yo zolanda direct eza bato mosusu baza pe na posa bayoka parole oyo esunga bango bazwa pe kimia. Nzambe alingi tosala boye mpona kosunga bandeko baza désespéré na bandako, bandeko baza na bapasi na mitema azoluka ata consolation moko boye. Peut-être maloba oyo mama ni aotransmettre biso ekoki mpe kosunga bandeko mosusu. Donc, bon partager, Nzamba opambola bino, bon partager, parce que maté ya lelo yango toyoki lelo na église, mais comme eza maté ya moko eza très très important, donc ezolobela mingi pour les femmes, ezolobela mingi pour na biso basi boyeba, pourquoi souffrance ya basi ezoumela, pour na nini basi lelo toza susu na valeur te. Pour nani basi lelo tokomika bato bakiza kaka biso yake de femmes. Yango bokoyoka mama na likambu lelo bokoyeba pourquoi moi si aza toujours na culpabilité bakiza kaka moi si. Alors bokoyoka mateya ekolobela biso pourquoi bien aimé. Ce qui tozo sala musala o eza pona biso te, tozo sala ngo pona Nzambe. Na place to vanda to sala babiloko oyo ekosima nango mitema bato te ekosala biloko ezobetisa mabaku. Donc eza bien te, c'est bien tosala mosala Nzambe. Nzambe aza na posa ba âme na biso ezala sauvé, Nzambe aza na posa ba vie na biso ezala sauvé. Nzambe alobi soki oyoki ye soni mokolo asuka ye mpe oyoko soni, ye mpe oloba no mama yo oyokaki nga soni nga mpe nayoki yo soni. Bien aimé, totelema mpona mosala Nzambe. Nzambe aza na posa na biso tosalela ye. Nyonso ya mokili eza vanité de vanité. Mama, nyonso ya mokili eza nango vanité. Lelo soko okufi okotika yango. Lelo soko okufi mbongo ne ekotika. Bote na yo ekoki na sa mabele ekopola. C'est mieux toluka bokonza likolo. Bien aimé. Yango message ya lelo eza penza très très important. Na meki ko inviter bandeko ndam. Bino o bokoti na ligne na sengi bino vraiment s'il te plaît na bolingo nkolo bo partager vraiment vidéo bo partager en direct o pa bande comme soupe ba kota eza eloko ezo contribuer pe na évangélisation ndeko nyonso oya ko sala ngo bien aimé Nzamba ko pambola yo parce que pendant que yo zo partager yango ezala ndeko mususu boza ba mina ye na Facebook azala ba problème. Mais pendant que yo ozo partager, et ceux qui ne peuvent que soutenir ndeko wana, et ceux qui ne peuvent que consoler ndeko wana, bien aimé partager, to partager. Tantine Diane, partager, et que ça les mingi.
Bo partager bandeko na ngai. Bino bozui bo partager, bo partager. Bo partager nga pe nazo partager. Matin lelo soki boyoki yango ezo parler pona biso basi. Ezo lobela ba mama. Pona nini lelo mwasi zo souffrir kaka ti lelo passe ezo silate. Esengeli toyeba pourquoi souffrance na biso zo umela. Yango mama ani servante de Dieu. Alobi mama Risia oya mutu ye tozu na église. Alobi lelo pete zo susu ya mutu ya. Hakuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe wa mbinguni. Hakuna Mungu kama wewe Baba wa mbinguni. Lelo tosuki awa bandeko na ngai bo partager. Que Dieu vous bénisse. Namoni bandeko bele bakoti. Gracia koti nzamba pambolo mama Monica. Maman partagez, partagez. Tante Dial, partagez. Maman Silicane. Silicane, partagez. Maman partagez, partagez, partagez. Lelo maman ni tozo bela makama mutuya. Seigneur dans les très haut. Bande kobo partager. Lelo toye kolobela likambo tali basi. Lelo tozo lobela likambo tali basi. Prédication ya lelo ezalaki yango toyokaki na église. Bien aimé. Yango lelo tolobi ete parole oyo tokoko garder yango pona biso moko te. Bande kobo partager, bo partager. Prédication ya lelo eza très important. Ezo lobela mingi biso basi. C'est nous les femmes. C'est nous les femmes. Alors, yango na moni que et toucher mitema bato bene église nanzela travers ya servante mamani bato asu gloire na Nzambe baso bazalaki courbé babiki baso bazanga ki sens baso ki sens lelo. Alors parole o eza parole moko très puissant tolobi to kotika ngo boité esengeli to lobela yango nazotika malobe pas servante péché maman Annie alobela biso na mukola lelo. Amen, amen. Tout bon délire. Nzambe tata ya solo zali mokonzi. Papa napusani lisusu na pokwa na lelo. Liboso ya bana na yo Nzambe tata. Oponinga lisusu Seigneur Père de gloire à travers servante na yo pour na passer lisusu cet message. Message au se révéla qui Seigneur Père de gloire pour la libération ya basi. Seigneur Père de gloire, tika ete kolonga na lobate. Mais molimo oyo lobaki kati na nga na kati na temple na yo. Tika ete Seigneur au continuer lisusu mosala oyo na kati na lune Seigneur o tozali ko partager na bandeko. Tika ete message oyo Seigneur Père de gloire. Oyo kokuta Seigneur Père de gloire papa problème. Yahweh tika ete apporter solution. Na yebi ete ezana bato belé baza égaré Seigneur Père de gloire. Ezana bato belé Seigneur Père de gloire baza fatigué Seigneur Père de gloire. Père, laisse que message oyo. Tango ezali kokomela bango papa et localiser Seigneur source ya problème na bango papa pour ete ezala traiter na butu na lelo papa. Nzambe oyo saleli biso na journal lelo tika ete nkolo. Yahweh yango to ramener Seigneur Père de gloire cette bénédiction. Liboso abana na yo pote ba bénéficier lisusu na nzela ya lune oyo permettre biso na pokwa na lelo na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Nazane sengo ya koloba lisusu na para Nzambe etant que maman oyo Seigneur aponi soki na ponami na pokwa na lelo ezate ke na leki yo na leki mutu moko te zaka ngolu onzamba sali ke na pokwa na lelo nazala vase
oyo nazali na kati na service en Nzambe po ete nakoka koservir na kati na babesoin oyo ya bamama na pokwa na lelo. Message na biso ezali koloba na pokwa na lelo nde tolobaki na ebandeli. Tous ceux qui sont nés d'une femme sont en captivité. Amen. Mais pourquoi? Question ezali kopesama. Pourquoi tous ceux qui sont nés d'une femme sont en captivité? Réponse ezali nini? À cause de la tentation et de la chute au jardin d'Éden. Sa Bible ezali koloba na biso. Le diable a cherché la lutte dans un discours afin de séduire la femme, dit à des émotions sentimentales qui est conduit à l'ennemi. Le diable manifestait des intentions agressives qui combattaient par la parole dans un discours pour séduire la femme. Et la femme a désobéi à la parole de Dieu. Le diable savait que dans la femme, il y avait la vie. Le diable savait que dans la femme, il y avait la promesse. Le diable savait que dans la femme, il y avait l'avenir. Le diable savait que dans la vie des femmes, il y avait beaucoup de trésors cachés, ce que Dieu l'avait caché à l'intérieur de la femme. Yango moni ke mama na likambu na biso tongi tolobela yango. Mais pourquoi? Mais parce que Satan a yeba qui était fallait aleka et pas ya don. A comprendre qui était non. Promesse on Nzambe apesa ki pe ba trésor. Et le diable ndenge Bible ezali koloba na biso lokola zaze ayeba qui était makambo malamu ezana mwasi ezana mobali te. Yango zomona ke Bible ezali koloba na biso na entre parenthèses proverbe ezali koloba ke oya trouver mwasi ya malamu a trouver bonheur. Amen. Denge Bible ezali koloba na biso. Amen. Mais maintenant bonheur wana ta mususu mama yo miyebaka o valeur na yo te. Ta mususu yebaka bonheur o ezala kati na yo te. Mais maintenant yango mone ke Seigneur o a se révéla ki kati nanga. Pour Nathalie ça été ndenge proverbe banda koloba ke femme aza femme o aza na ba valeur ko leka ba perle. Mais ceux qui ont na valeur ko leka perle. Yeba ke perle eza loko moko e ndenge biso to benga ka Bible zo benga ngo perle. Mais biso to benga ngo ba diamant ba or. Mais ceux qui valeur na yo eleki diamant eleki or. O bato bazo bombela bato likola or. O bato bazo bombela bato likola ba diamant. Mais wana nyo sote bomba mina kati na yo mama. Yango ozomona ete tangu diable yaki aye d'abord na ba parole à séduire. O toza na kati na introduction na biso. Mais yango ozomona ke à travers ces paroles wana eye ko séduire moi si eye ko désobéir. Na liloba o Nzambe ayebisaki bango na ebandeli. Ke bo utiliser nyonso mais o ezana kati ya elanga bo simba ngote. Donc pour dire que il y avait les interdictions. Ne loko Nzambe interdisaki. Comme la Bible ezali koloba na biso ete celui qui obéit à la voix de l'Éternel à cause de la béni, mais celui qui obéit pas à cause de la maudit. Donc notre malédiction source à malédiction na biso et ya biso ya basi et utaki wa c'est là maintenant. Yango zomona ke tozo kita toko comprendre. Et puis pas inini et le pourquoi et comment on va faire. Amen. Pour être tous à la libérer. Yes. Parce que comment ça nyonso oya moi c'est à la nakati na boumbu et raison de quel tozo mona maintenant nakati na babota na biso. Yango zomona ke makambo tozo lobele eza nakati na Genèse 3. Soko bandi na partie ya premier verset verset 16. Yango moni ke na seso kitokiti Nzamba azali koloba na verset 16. Dieu dit à la femme, je commenterai les souffrances et des grossesses, tu enfanteras avec douleur. Parce que oya kobota toyokaka o ngai na yo na mama et outa déjà à travers il y a désobéissance. Il y a première dame. Maintenant, Bible ezali koloba na biso, c'est pour ça on avait enfanté des enfants rebelles et des enfants caïens à cause de la chute de la femme.
Nous avons de faux parents à cause de l'arbre du péché. Nous avons péché personnel et le péché collectif. Les péchés héréditaires et les péchés originaires. Bien-aimé, nakati na ba mabota na biso, non que souffrance na biso ezaka na tango akobota. Mais tango boti pe mwana ngo, fallait ozala na kimia, o sepela ye tant que na boti maintenant mwana. Mais to boti bana esengo ezate na biso ba mama. Esengo ezate na bana to boti parce que bana ba botami mais to boti bakaya. Mutu aboti kaya sengoni na kozala nango. Yeba ete mama nyonso tu oyo abengami femme na kati na libota na ye azana kaya. Raison de que les hommes ont été moi si azolela toujours. Yango bomona ka ete ba papa tangu mwana zo sala mabe ozana mwana oyo azala kola na ba comportement ya ba kaya. Yango zo mona ke ba papa tangu mwana sali mabe tala mwana na yo makambo azo sala. Donc l'accusation wana le commencement ils ont continué toujours. Yango ozomona ete à travers ya chute wana même tant banzambe ayaki kotuna Adam. Mais pourquoi bombami? Bozo bomba ma pourquoi? Adam zoloba ete non parce que tozani. Zamba lobi nana yebisaki binoke bozani. Nana apprendre binoke bozani. Ya lobi te non. Alobi est-ce que bo les fruits oye onga na yebisa bino boliate ya lobi ezanga te. Maintenant mon bali accuse moi si eza moi si oyo tchaki pembeni na pour dire l'accusation wana oyo Adam qui va qui akizaki Ève pardon amen. Maman l'accusation wana yango landa kabiso lelo même na ba mabala amen. Problème nous surtout ya moi si tala ndenge batelemela kango. Donc pour dire que source il y a malédiction na biso ba maman et landaka biso jusqu'à maintenant. Donc okita na maman likambo bien aimé. Awa bazali koloba na biso. Oui, ba makambo nyonso tu wana yango emema biso na kati ya ba péché. Ba péché mususu to salaka. Mususu ezali oui c'est vrai ndenge Bible ezali koloba na biso awa. Tozana ba péché personnel o to salaka biso moko ezana ba cause na biso moko. Tozana ba péché collectif oyo mona ke to salaka en groupe ayaka to tonga yaka to sala na biso boy yaka to sala boy ba péché collectif likambu na yo te eza ya muninga yo koti yango sombi yango péché collectif oyebi conséquence nango yango tozo benga ba péché collectif eza belé po makambo eza belé o to comprendre moye to zonga na ba na to lo ba mingi na ba péché kaka wana eza te parce que faut to yeba mama likambo eza nini pour être nzambe akoka moi si tu dois comprendre comment to ko bima maintenant na likambo oyo nzambe asili ko révéler biso source nango. Oui to yebi ba source nango. Mais awa bazolo bana biso toujours à part ba péché collectif ezana ba péché moko éditeur oyo zolo ba yeke otolobaka toujours que non ba makambo oyo ezaka si ba makambo oyo papa na biso pe mama na biso pe le kaka na famille na biso eza ndenga famille na biso eza ba makambo nyonso ya banani eza ba makaba péché éditeur yo pozo sala pareil mama na bino asalaka ba makambo oyo zo vivre yo pozo sala ngo mama na yo a divorcer yo po divorcer papa na yo asala boyo yo pozo sala pareil donc oza toujours sur les traces de ta mère. Donc pour dire que ozo héritier malédiction moko boye sans le savoir mais tokumisa kango Bible ezali koloba na biso ke toza pe na ba péché originaire o eza ya origine ya mabe o tozolobela sikoyo o Bible ezolobela na biso mais baba makambo nyonso tu question eza nini bazoloba na biso comment faire pour vaincre comment faire pour vraiment changer. Na ba makambo nyonso tu oui banda ba pasteur bateya biso ba prophète banani Bible tozotanga histoire oyo ye bandeli to ye bien ngonga na yo mais maintenant toko sala lolenge nini pour vraiment biso ba mama to changer parce que ce qu'on t'a libéré il y a aucun changement dans nos vies ba femme nyonso tu to lela ka tozo souffrir mutu moko ta koloba ete ngai nazali mwasi esengo oui loba yeke nzambe alongola yo na kati na singa wana ke oza délivrer oza sauver
mais toutes les femmes. Awa Bible ezali koloba na biso. Tous ceux qui sont nés de femmes sont en captivité. Amen. Et bon, wana yango zomona ke ezali ko continuer toujours. Et réponse na biso ezali nini? Balobi ete tokosala nini? Bible ezali koloba na biso à travers l'amour de Dieu et par l'accomplissement de sa parole. Donc pour dire que eloko nzambe pour te changer bolingo ya nzambe na kati na bolingo nzambe et l'accomplissement de notre part aussi notre responsabilité. Pour dire que eza pe partie à responsabilité moko o ezo senga pe biso moko. Il y a un changement o ezo senga pe na kati na ba partie na biso moko oyo biso moko pe tokosala o eza d'effort na biso. Yango wana tokokita na kati na ba makambo wana. Et en portant notre propre croix et en mettant la volonté de Dieu en première position, en construisant la paix d'abord en nous-mêmes, pour changer le chemin afin que devenir une femme et un homme nouveau, enfant de Dieu. Amen. Awa Bible mutezali koloba na biso bien-aimé. Nzambe azali koloba na biso toujours. Objectif il y a histoire oyo, il y a Bible, il y a histoire oyo lobami na jeunesse pour na biso basi. Objectif nango ezali nini? Awa Bible ezali koloba na biso. Dieu veut restaurer les familles. Et Nzambe alingi te libota oyo beba, Nzambe alinga restaurango. Nzambe alingi a transformer, à rétablir. Nzambe azana posa nini a réparer. Nzambe azana posa nini a réconcilier les familles par son amour pour que la famille est comme ma famille moko idéale. Bien aimé, nasi a mono famille idéale les alités. Et pourquoi ces accusations? Mais na journal l'autre il faut comprendre. Continuité et message dans biso ezali nini. Bien aimé, en lisant les versets, nous comprenons que cette femme avait son fils. Moi si oya zalaki na mwana na ye. Et mwana wana bazolo bana biso ke moi si yango azalaki nani? Azalaki na kati na mwana na ye moko d'abord azana kati na captivité. Azana kati na bowumbu. Mais na kati na bowumbu aye ko bota mwana. Et mwana aye ko koma na zemi. Le moment où aye ko koma na zemi na kati na bowumbu loi aye ko bima ke bana nyoso bakobota mibali fo baboma bango. Bien aimé. Et tant que femme, oza d'abord na kati na bowumbu, okomi na zemi, ozo olingo bota mwana. Et mwana ngopo ozo bota eza ya mobali, et loi ebimi ke fo baboma bana nyoso te. Ezana mwasi moko Bible ezali koloba na biso. Et cette femme oya bengamaki mama ya Moïse. Amen. Azwaki mwana na ye. Abombaki ye denge Bible ezoloba. Pendant 3 mois. Yeba ete loi ezotoka libanda. Mwasi esclavagiste. Mais abombi mwana na ye. Mais kobomba bombaki mwana wana pendant 3 mois. Alobi non. Loi o ndenge zoye la boye. Eza mwana koya kokufa pamba. Asali nini? Abongisi mwa kesi moko malamu. Azui yango akeko déposer mwana na fleuve. Tango aketika mwana na fleuve, cette femme là, je pense que azalaki na foi. Parce que tango a gardé mwana oyo azo bomba ye toujours. Azalaki toujours na kati na kondima kati na ye. Parce que ayebaki te mwana oyo aboti eza mwana o nzambe apesi ye parce que Satan asalaka mutu te. Satan atikala pe kosala mutu te. Mutu nyoso to abota makauta kaipa ya nzambe. Et akamati mwana aye ko déposer ye na kati ya fleuve. Et tango a déposer mwana na kati ya fleuve na pembeni ya bord. Donc pembeni ya fleuve. Destination ya mwana wana ezalaki inconnue. Destination ya mwana wana ezalaki même sans adresse. Ya mwana oyo atiaki au bord ya fleuve wana. Mais azalaki na foi pe na confiance moko. Tango aye ko déposer ye na fleuve. Bible ezali koloba na biso ke biso to bengaka fleuve ezali mai.
Et la Bible nous dit, l'eau, c'est la parole de Dieu. Amen. Et l'eau, c'est lui-même Seigneur. Donc la maman de Moïse, akamati mwana ayeko déposer na maboko nzambe ye moko. Alobi était oui, loi oyeye aonga moko na kokite. Et tant que femme esclave, à cause nanga, maintenant tala mwana komi na danger. Nga na yeko déposer mwana ona maboko na yo. Yango moni ete destination mwana wana. Lokola mayeza yemo konzambe a guidé ye balobiete jusqu'à ce que mwana ya Pharaon ayaki kozwaye a ramasaki ye na ndenga kotaki na kati na palais royal. Tala bikamo nzambe asalaki meme kobokola ya Moïse baluki nani akobokola mwana wana akezonga lisusu nzambe asali ete azongisa ye lisusu ti epa ya mama na ye. Bien aimé, to sakana kana ba makambo nzambe te etanke ba femme. Moi si o ayebi valeur na ye. Ata o salaki ba péché, bien aimé. Oui. To salaki mabe. Oui, to désobéissaki na voix ya nzambe. Mais sache-le que na kati na désobéissance, na kati na souffrance na biso ya basi, nzambe ayoka kikolela na biso. C'est pour ça ayebisaki Moïse que je vis leur souffrance et j'entendis leurs cris. C'est pour ça que je suis descendu. Bien-aimé, tangu nzamba lobi que c'est pour ça que je suis descendu. Yemo kwa kitaki po takangola bana Israël. Mais lelo nazo soulever lokomoko. Nzambe tanga loba qui était, je suis descendu. Il était descendu pour libérer la femme. Parce qu'il savait que la souffrance, il y a malédiction oyo, ezalaki causée par la femme. Bien-aimé. Yango balobi était oyo nyoso tu ndenge Bible ezali koloba na biso. Oyo nyoso tu ebotami na kati na mwasi ezana ya kokangama, ezana kati ya bowumbu. Amen. E bowumbu oyo tokutani na kati nango oyo ekangi ba makambo nyoso tu source nango yango toutaki kotanga na ebandeli. Amen. Yango moniete makambo nzambe mutu na mutu azana lolenge nini nzamba zo révéler message kati na. Amen. Et ce message là maintenant tangu nzamba lobete ngai moko na kiti po etena kangola. Yango zomona ete tokotanga na suka nango na kozongela na paragraphe to comprendre et le pourquoi. Aba eko parler biso ezana mwasi moko abandaki ko banga nzambe. Balobi ete femme wana alingaki nzambe mingi ye na mobali na ye babandaki ko servir nzambe. Awa Bible ezali koloba na biso. Et mwasi wana alingaki tellement makambo nzambe babandaki kotambola na crainte nzambe na mobali na ye. Mais problème ni nazalaki nango et cette femme, pardon, excusez-moi, et cette femme oba bengaki maman ya Jean-Baptiste. Mais moi wana azalaki na kati na bowumbu ya stérilité. Amen. Lipumu na ye ezalaki na kati na ya kokangama. Bien aimé, elingi koloba te ke soki par exemple oza intègre liboso na nzambe, oui, ozo salela nzambe oza intègre. Mais yeba ete oza na kati na bowumbu. Makambo na yo mingi eza na kati na bowumbu. Yango ozo mona ete ozo sambela, ozo gêner, ozo sala ba sacrifice ya ba makambo ebele. Mais quelque part oza na kati na captivité. Quelque part oza ya kokangama. Makambo na yo mingi eza ya kokangama. Ba mususu captivité na yezali nini? Eza stérilité, lokola maman Jean-Baptiste. Mais quel que soit oyo zali, mais na bokondima oyo zanango. Nzamba salaki grâce na femme wana. Et Jean-Baptiste ayaki kobotama. Lelo tozolo bela lisusu mwasi mususu. Oya trouvaki grâce. Marie va trouver qui grâce. Mais yeba était grâce à Marie, elle a qui trouvait comment. Tant nzamba lobi était, je suis descendu. Tant wakita qui fallait botama. Quand kananzela ya mwasi oya kometaki mabe oya fugola qui porte
oya botaki bakayen nzamba lobi non na kozonga pe kaka na nzela ya mwasi aye kosala biso grâce na nzela ya Marie po ete Jésus-Christ abotama tangu botama ya Jésus-Christ tangu nzamba lobi ete na kiti po ete merci maman nzamba pambola yo na kiti po ete ngai moko nzambe nakota likambo na kangola yeba ete tango akiti aye kobotama maintenant raison de quelle kobotama Jésus-Christ tango aye ayaki les premières choses pour la libération d'une femme. Amen. Parce que la femme est la cause de toutes choses. Bien aimé, il faut savoir, quand on parle de la femme, yeba ke na kati na mwasi yangonde bimi famille. Mo femme yangonde bimi si famille. Bien aimé. Amen. Na kati na famille yangonde bimi si société. Et na kati na société bimi si ba nation, etc. Yeba ke mwasi aza source ya ba makambo ebele. Et tant que toza source ya nation, et tant que toza source ya mokili ya ko multiplier mokili. Yeba ete nzamba lingaki que mwasi tozala une famille idéale. Mais les familles idéales échouaki. Fallait que Jésus-Christ aya na nzela Yesu Masia yango moni tokotang na mwasi mususu oya yaki oya suka ba lobela cette femme là oyo Bible tanga kaka la femme adultère. Bien aimé, mwasi wana ndenge Bible ezali koloba na biso na kanisi mama Arisia tokotanga verset wana ya mwasi wana ya la femme adultère tokotanga ngo na éviter yoza na Bible ya lingala lokola eza na kati na Luc na Jean pardon Jean 8 eza na kati na Jean 8 tokobanda na verset 4 na 4 tina 12 en français. C'est ça bon. Bible ezali koloba na biso mais décrit présent ya mikeme on va essayer par la grâce de Dieu. Je lis la parole de Dieu, tu lis Jean 8 verset combien maman? Jean 8 verset 4 verset 4 dit de 10 jusqu'à 12. Tu tiens de 4 jusqu'à 12. Et la plaqua au milieu d'une peuple. Il dirait à Jésus, Maître, cette femme a été surprise en fracas de lit d'adultère. Moïse, dans la loi, nous accordons de la lapider. Et de telles femmes, toi donc, que tu dis-tu? Que tu dis-il? Et il disant cela pour l'épreuve, afin que le pouvoir l'accuser. Mais Jésus s'était basé en écrivant avec les doigts sur la terre. Comme il continuait, il interrogeait, il s'élevait et leur dit: que celui de vous qui était sans péché, jetez les premières la pierre contre elle. Et s'étant de nouveau basé, il écrivant sur la terre. Quand il entendit cela, à cause par leur conscience, il s'est retiré à une depuis et le plus âgé jusqu'à les dernières, et Jésus resta ange jusqu'à dernière, et Jésus resta seul avec la femme qui a été là, qui a été au milieu.
Je suis qui la 10, non, continue. Qui a été au milieu. Alors, Satan relevé est né en voyant plus que la femme. Et Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui ont accusé? Et personne n'était-il condamné? Et elle répondit, non, Seigneur. Et Jésus lui dit, je ne te condamne pas non plus. Et va, ne pêche plus. Amen. Tu comprends les sous bien. Pour moi, moi français, moi, marcasse bon. Amen, amen, amen. C'est quoi tu as lingala verset 4 hein Soko tangi 4 sauté au 10 na 12 pour na dernier temps. Et bongo balobi na Yesu motei to kangi mwasi oyo na mobali bato mibeko ya Moïse ezali kotinda ete to boma basi ya ndenge oyo na banganga kasi yo olobi nini na kesko na obine suka na 4 na kena 10 kende suka na 10 au sauté na yo parce que bongo Yesu atali ye pe alobi mama atali ye alobi mama wapi bango ata moto moko te akateli yo etumbu. Yesu azongisi mokonzi ata moto moko te. Ebongo Yesu alobi na ye ngai pe nakokatela yo etumbu te. Kende na yo kasi kosala lisusu masumu te. Amen. Amen, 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 amen. Tobetela liloba nzambe maboko. Ya solo Bible ezali koloba na biso toujours likolo ya à cause ya la femme adultère. Ya solo toyoka na biso ba message o bate ya biso na l'église. Ba lobela biso sur cette femme. Mais Seigneur aye ko se révéler à travers cette femme. Révélation moko esili ko se révéler et mataki katinanga. Et le Seigneur azali koloba oui c'est vrai. Moi si oyo bakanga qui est en fracas de lui. Nenge Bible ezali koloba na biso. Et tant bakangi ye ba ye na ye balobi ke full o nyo se kanga ki ye ba ye na ye liboso ya Seigneur Jésus-Christ. Et ba ye kokuta Seigneur ba bandi maintenant pour accuser cette femme parce que c'est une accusation. Oui, c'est vrai, c'était eloko salemaki, faut to loba vérité. Nenge Bible ezoloba na biso. Et puis batu o ba ye balobi ke Seigneur, lokola moi soit salibande. Mibeko ya Moïse ezali koloba na biso ete mutu oyo asali adultère aza mutu moko foto labide ye donc to boma ye. Seigneur azoyoka bango azokoma na ye kaka na se ndenge Bible ezoloba na biso e basimbi mwana mwasi wana batu basimbi mabanga poka baboma ye kaka. Mais Seigneur alobi oui c'est vrai mobeko ya Moïse elobaki yango. Mais eloko moko batu wana babosana kiete tangu bazoya na bakization ya mwana mwasi oyo oui bakangaki ya solo na kati na franca de lit. Mais babosana ki eloko nini o Seigneur Jésus-Christ ayelaki na se ya moyo eloko nini Seigneur Jésus-Christ ayaki kobotama na nzoto ya mwasi balobi ete ayaki pour nous, il était venu pour nous libérer, pour nous sauver, pour nous libérer. Donc, libération oyayaki ko sala ba bosanité, c'était la libération de cette femme. Et tango ba telemi ba yeko kize cette femme. Et Seigneur azoyo kabango. Alobi oui, mobeko Moïse eloba yango. Na boyango te ke mutu oya sali adultère. Azana faut lapider to ba bomaye. Oui, le salaire du péché c'est la mort. Ndenge mibeko ezali koloba na biso. Mais yo muto ye na accusation ya mwana mwasi oyo. Wana Seigneur azako komana se. Alobi, oui. Makambo ya saleza mabe. Mais bien aimé, yo muto zali na kati na bakization.
Mais Seigneur Jésus-Christ, il était l'avocat de la femme. Il était venu, il savait bien que moi si ma kambo ya salaki dès le commencement. Bien aimé, Bible loba na biso kombo ya moi sote, ma loba était une femme adultère. Amen. Mais kombo ya moi soana batanga ya ngote. Mais pourquoi kombo moi si batanga ya ngote? Et adultère moi soana salaki ngona nani? Et pourquoi mobali oya salaki na ye adultère ba yaki na ye liboso à Jésus-Christ? Amen. Ba bosani que Seigneur Jésus-Christ, il est juste. Atambolaka na vérité. Amen. Oui, bango ba ye na vérité, mais ba bombi aussi ba ye na vérité pe na mensonge. Amen. Et Seigneur ateli ba makambo wana ni surtout oui. Tant bozo ya na kati na accusation. Et cette femme là, amen, son avocat qui était Seigneur Jésus-Christ, ba ye ko funda ye pa avocat na ye. Avocat na ye azali ko zwa rapport. Amen. Parce que la Bible est que Seigneur abandaki ko komana ye na kati na se. Azo koma mais makambu yeso abandaki ko komana na tanga kyango. Mutu moko tatangaki. Azo koma rapport. Mais rapport azo koma oui, mais ba rapport ya moso na ye biango. Dès le commencement na yebi. Oui, na yebi était Ève aza na yendumba. Na yebi était moso aza na yendumba. Parce que cette femme là oba bengi la femme adultère, c'est le même femme qui était au commencement. Oh. Et puis le Kola Zalaki, toujours en dehors, na libanda, yango zomo na été Christ tangoye, ba crier le kakiming pour la femme. La souffrance, y a moi c'est le kakiming. C'est pour ça Jésus-Christ tangoye, à lobi oui. Nandimi makambo bino bolobi. Nandimi oui mobeko lobi bongo. Mais na mobeko pe ezali koloba. Mutu oyo liboso akobamba libanga epa ya mwasi oyo faza la mutu oyo aza na kati na ba condamnation ya ba péché te. Amen. Bien aimé, bato ba yaki na kati fulu wana ba mitalaki. Ba yako comprendre que bango pe bakutana ki na ba makambu oyo e bandaki ko condamner bango. Amen. Et mutu moko na moko abendanaki. Mutu moko tendenge Bible ezoloba na biso a ozaki ya kobamba mwasi wana libanga. Pour dire oui, Jésus-Christ a yebisi mwasi wana. Na verset 11, Maman okoki kotangela biso ngo na kati na lingala. Na verset 11, je lis la parole de Dieu. Amen. Yesu azongisi mokonzi ata moto moko te. Bongo Yesu alobi na ye, ngai pe nakokatela yo etumbu te, kende na yo kasi kosala lisusu lisumu te. Amen. Amen. Sikoto otanga na kati na français. Ozomona bien maman. Awa nzamba azali koloba na biso toujours. Nzamba azali koloba na biso to bandana na 10. Alors, c'est temps relevé et ne voyant plus que la femme. Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui t'accusent? Personne n'a-t-il te condamné? Amen. Na 11 ezoloba. Ezoloba na biso. Elle répondit, non Seigneur. Et Jésus lui dit, je te condamne pas non plus. Va et ne pêche plus. Amen. Bien-aimé. Tangu nzamba zoloba na mwasi ete ngai pe na ye na nga pona ko condamner yo te. Pour dire que je suis ton avocat. Na ye ki pona ko libérer yo. Amen. Mais lokola bango ba ye po ba boma yo. Bango pe ba kutani ba ye na bakization ba kutani pe na kati na mabe. Mais Seigneur alobi ete mutu moko te ayi a osé pota boma yo. Parce que bango pe ba kutani na kati na bakambo mabe. Parce que bango pe bazalaki ba complice na yo pour commettre péché adultère. Mutu moko ta sala kango. Donc quelque part na kati na batu wana ezalaki pe na ba ope ba mande ko profiter de cette femme. Ba ope ba bimaki na mwasi wana. Donc pour dire Seigneur alobi ete non. Lokola bango ba koki ko condamner yo te. Ngai pe na condamner yo te. Pour dire Seigneur Jésus-Christ ayaki po na ko condamner te, mais ayaki po na ko libérer cette femme. Femme, na poko na lelo na zoloba na yo. Et Jésus-Christ quand on dit que Christ il était venu pour nous libérer. Et vérité Zaline Christ il était venu pour libérer la femme. Quand on parle de la femme, tozomona monde mobimba.
société mobimba tozomona oyo nyonso tu ebengami oyo nyonso tu esali eforme na kati na mokili eforme mpo na mwasi. Et tant que mwasi aza na kati na captivité, et tant que mwasi aza na kati na bowumu, makambo malonga ya malamu fale ekoki kozala te. Fale Jésus-Christ aya alongola bakisation wana, a délivrer mwasi wana. Yango moni alobaki ete femme ne pêche plus. Lelo mwasi oyo tambolaki na ekobo. Mwasi oyo zalaki na makati ya makambo mabe to oza toujours na kati na makambo mabe. Oyo zoyoka parole oyo zobima na kati na pokwa na lelo. Sachez que Christ tango comprendre maintenant vérité oyo zalaki source ya problème na yo parce que ngasi na comprendre ki problème oyo nzambe pe akangola kinga et bana nanga baza libéré. Bon moi nanga eza libéré et le Seigneur a transformé ki oyo zalaki kati nanga. Yango ozomona ete na telemi liboso na bino. Na telemi te ke parce que naza parfait. Mais na telemi na mutu oyo, o nazalaki na avocat oyo, le meilleur avocat qui était Seigneur Jésus-Christ dans ma vie. Bien-aimé, yango na pokwa na lelo. Bible ezali koloba na biso nini. Et femme wana trouvaki grâce. Ndenge na pokwa na lelo yo zali ko trouver grâce na makomi oyo nzambe. Et le Seigneur t'a envoyé. Quelle responsabilité Seigneur appelle ça kibiso. Appelle ça kibiso ba responsabilité. Dieu nous a donné une responsabilité sur les jardins d'Éden. Et responsabilité on nzamba appelle ça kibiso. To choix ki na katina mo. Yango zomona ete nzambe t'a envoyé à l'ingété à former maintenant ma famille. À changer vie à famille, à rétablir maintenant ma famille pour être tous à la famille idéale. Amen. Et pourquoi tu as toujours Jésus-Christ a qui pour sauver le monde, oui, c'est vrai, la Bible est sur le banabiso. Mais dans le monde, et le monde est salami comment? Dans le monde, où est moi si mobali, bana famille, et balobi était formé, famille est formée dans nzela ya femme. Et tant que femme aza ya kokangama, et tant que ya femme aza na kati na bakisation, et loko moko ya malamu ya idéal ekoko salemati. Raison de laquelle Christ na kati na Moïse tant ba yebisi Moïse, oui, j'ai entendu le cri. Cri na yonanga mama. O ezo lelisa biso makambo ezo salopas o ezo leliso na ndako o ezo leliso na famille o ezo leliso na mariage o ezo lelisa yo ya bana ya nini o nyonso to ozomona yeba ete na pokwa na lelo Christ ayaki kolongola condamnation wana. Amen. Tozana la meilleur avocat o ya biso ba maman c'est Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mutu mokote yenda ayaki ko défendre cette femme là adultère. C'est l'avocat na biso. Parce que tant bazolo bana biso na ebandeli, balobi oui. Fuiri oyo biso to liaki. Mabe o biso basi to salaki na satana. Oyo ezalaki défendu fallait pas to sala to désobéissaki na voix ya Nzambe. Yango zomona ke Deutéronome 28 ezali koloba na biso à partir du verset 14. Balobi na biso, c'est lui qui désobéit à la voix de l'Éternel. Il sera maudit. Regarde ma malédiction kolandaye. Yangwana, ceux qui botangi na Deutéronome 28, boko comprendre que désobéissance et même ma malédiction. Oh Seigneur. Et quand il s'akabatu kati na boum. Amen. Yangozo mona lokola Ève a désobéi ça qui na voix ya Nzambe. Oh ba pesa ki bango responsabilité ya jardin d'Éden. Amen. Mais ba yé ko kosa mwasi pour être à désobéir na kati na voix ya maloba on Nzambe abiyebisa ki bango. Voilà maintenant conséquence otozali ko subir. Voilà maintenant tant tozo lobela ba femme ba papa boloba te ke oui bongo bisote. Cause ya problème na yo papa eza pa ya mwasi. Amen. Cause ya problème ya batu nyonso tu e outi e pa na biso mwasi. Parce que to désobéissaki. Yango tangu Jésus qui salobi ke na ye pona ya ko libérer parce que ba cri oye bandaki ko lela mamingi et yo bandaki ko yoka mamingi na kati na boumbo ezalaki ba cri ya ba mama parce que ba papa bo bandaki ko accuser biso ba mama mingi problème nyo sote ko yakaka c'est à cause de toi mais c'est toi
mais yo mutoko singa mais yo mais tellement ba maman toza tellement mal vie na ba famille na société toza tellement mal vie ko lela ya ba maman na kacha ndako mama ozo lela tango kotala bana ozo lela bana basisi ba classe misala malongo ezali te bana basilisi ba classe betide bakena betide milai bana bazosala toujours ba salaire bazozwa ba salaire moko ya ba esclavagisme ba salaire ya ba esclave oyo mutu akoki ko kende nango musika te pour dire que Seigneur amoni ba pasi wana kolela wana yango ayaki ko libérer ngai na yo mama yango na poko na lelo mama zala nesengo tango oizo salela nzambe tango ozoyoka maloba nzambe mama ko kanga makaka te na babiloko oyo o Satan azali ko présenter Satan azo séduire yo na bibiloko ezo rendre yo courbé. Amen. Maman, Bible ezali ko loba na biso la femme est courbée. Oyo Bible loba maki et loba pardon Bible et lobela ki biso na kati na ligue. Bible ezali ko loba biso mona mwasi wana azalaki mutu abanda ko koyoka maloba nzambe. Azalaki mutu abandaki ko koyoka maloba nzambe mais azalaki tenu et pas ya Satana donc azalaki esclave ya Satana pendant 18 ans mais okenda ke église et loko nini oyo kanga yo mais okenda ke église mais il y a rien qui marche okenda ke église makambo ezo changer te okenda ke église citation ça pareil bien aimé Bible ezali koloba na biso toujours ba oyo bazana kati na Jésus Christ ba oyo ba koti ba dimeli Seigneur Jésus Christ baza batu oyo bazui changement na kati ya vie na bango batu oyo bazui libération baza batu oyo bazoli komona ba changement na vie na bango yango ozomona ke apôtre Paul abandaki koloba toujours que examinez-vous vous-même pour savoir si Christ est en vous. Amen. Pona oyeba vraiment que soki Jésus Christ a zakati na bomo ina yo maman soki Jésus Christ a changé vie na yo vraiment en totalité okomona un changement faut ezala mais tango changement ezate bien aimé et loko ezali etikali na kati na biso on va chercher les voies de pardon parce que chemin où Jésus Christ ayeli biso eza chemin nouveau départ pour te ngai na yo to kota na nouveau départ parce que départ na biso dès le commencement ezalaki mabe yango mone que Christ tango aye maintenant alobi ete ngai na ye nanga pona ko condamner yote mais na ye kotalisa yo ke mabe oyo ozosala tika kozongela ngo lisusu te et aye kotalisa yo un autre chemin maintenant yango ozomona ke azali koloba na biso maintenant soko kiti na verset 12 Jésus-Christ leur parlant de nouveau et dit je suis la lumière du monde celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres mais il y aura la lumière de la vie. Amen. Bien aimé, tant que Jésus-Christ a dit qu'il est la lumière, azamwinda ya bomoy, et lumière wana ya kokitsango katina mwasi. Et lumière wana yaki pour la femme, pour éclairer la femme. Parce que ayebaki que nyonso o ezalaki na katina femme, o nyonso ezakala katina bowumba ya rien qui marche dans la ténèbre. Et lumière wana yaki ko éclairer maintenant parce que na kati na ténèbres c'est la mort. Yango alobi ke naza lumière et mou lumière oyo eye pour te ramener bon moi pour dire que je suis la lumière et la vie. Ayebisi mwasi. Et cette lumière là eye pour t'éclairer yo nanga mama ozolela. Et loko moko na koloba na poko na lelo ne plaire plus. Quel que soit loko ebandaki kolelisa yo quel que soit loko ebandaki kotungisa yo ezokisa ki motema na yo bakization sonini mama kolela lisusu te Jésus-Christ o aza lumière ayaki po a éclairer yo po te olongwa na ténèbres po te okota na lumière pour changer d'autres chemins à longolio na chemin ya ténèbres à condition maintenant na chemin ya lumière. Les problèmes, on a cherché seulement la voie de pardon.
kota kosenga mawa na nzambe na bomoi nani oyo ozowumela na kati na mabe kabwana na mabe tika mabe oyo ozosala po ete Seigneur Jésus-Christ akoka kokota kati na yo parce que si Christ est en vous makambo ya mabe maladie nini oyo ekondanaki vi na yo nyonso to ekozala libéré directement ekotika nzoto na yo parce que kozwa susu esika te parce que oyo akoti maintenant na kati na nzoto na yo oyo azokonza kati na nzoto na yo ye nde babengaka ye bomoi babengaka ye miracle babengaka ye guérison pour dire que bien aimé makambo oyo ezowumela na kati na vi na yo parce que yo moko nano comprendre nano te mais nalingi ete ocomprendre na pokwa na lelo vérité ya likambo oyo ekanga yo ocomprendre vérité ya likambo oyo ezotungisa yo parce que nga mpe na bazalaka kolela nazalaki mwonso na bandaki kolela mingi nazalaki komitungisa mingi mais mokolo nayaki kocomprendre la vérité la puissance de la parole Bible ezali koloba na biso Nzambe atindelaki biso liloba et nous a envoyé sa parole et parole à Nzambe yaki pona deux choses et yaki pote yako libérer biso et puis yaki pona yako guérir bien aimé ya solo mitema na biso toza o babengi ke ba femme malade le cœur est malade mais Seigneur Jésus-Christ a ramené cette parole pour te eya kokoti sa guérison na kati na mitema o eza kobela parce que pourquoi mitema eza kobela mais trop de condamnation qui m'y exate mais maintenant à travers Jésus-Christ il nous a ramené la paix yango ozomona ke Bible ezali koloba na biso faut maintenant to construire kimia kati na biso mutu moko te akoya po ete aya ko changer o eza ya yo mama ezo dépendre les vrais changements ezo dépendre pa na yo moko les vrais changements eza yo moko ceux qui ont dit maintenant ya ko se séparer kotala te ke oui ngai de toute façon na monaka ba vision nzamba lobelaka ngai oui nzamba azotalisa yo Bible talisi biso pe ba femme ebele ba servaki nzambe bazalaki pe kotambola bada komona ba vision mais Bible balobi na biso mais ozana kati na captivité ozana kati na bowumbu ozomona ba vision mais banda bandaki komona ba vision ozo prophétiser oui ozote ya oui eloko nini changer na kati na vina yo na kati na libota na yo eloko nini changer pour dire que oui eza lokola bana Israël bazo salela nzambe mais baza toujours na kati na bowumbu esengeli ete to comprendre eloko moko est-ce que maman ozo comprendre message oyo ezozali koleka na pokwa na lelo pour dire que quel que soit oyo ozali okoki kozala femme de fée mais tu es esclave. Tu peux servir l'Éternel, mais tu es esclave. Ndenge Bible ezali koloba na biso ete l'ami de Jésus, oyo Bible elobela Lazare, il était l'ami de Jésus-Christ, mais il était lié. Tu peux être l'ami de Jésus, mais tu es lié. On a condamné aux attaques d'esclavagisme. Il fallait maintenant ordre et pesama. Pour Lazare azala délié. Ordre et pesama qui alobi était délié. Donc pour dire que ce soir, Nzamba peut se ordre na ye pour ngai na yo mama. Mama oya comprendre. Mama oyo azaya valeur. Mama oya se séparer. Mama oya tiki mabe, atiki kotonga, atiki kindumba, atiki lokuta, atiki mibale ya batu, atiki ba makambu nyonso to ya mabe. Oui, biso nyonso to zalaki na bale passé. O ezalaki ya malamu te. Mais to yaki ko comprendre loko moko to salaki séparation. Ya kabwana na mabe. Et lelo Nzamba asalinga grâce. Asalinga maintenant moi sûr. Tant on a fait un message, on a fait ça avec l'assurance. Parce que Jésus-Christ assura qui vit dans la. On a fait un message en Zambé avec assurance.
nazo assurer yo parce que Jésus-Christ ayaki ko assurer nga Jésus-Christ oyo ayaki ko longola nga ayaki ko fungola mazita oyo kangamaki Jésus-Christ wana ye wana peka kaye na pokwa na lelo kwete adelie yo mama yo muto oza égaré tant mususu motema na yo za kozoka à cause yaba makambo oyo elekaki na vie na bi à cause ya histoire oyo ya vie na yo eleka nayebi te ezali nini mama naza mpe na posa ya koyeba yango te mais loba yango epai ya nzambe na pokwa na lelo nzambe aza na posa yoka yo okobeta lisolo na yo pa mutu wana kopesa solution te banda kobeta ba histoire ya vie na yo pa ya batu na na porter solution mutu moko te kutu makambo ezo graver encore de plus en plus bien aimé conseil onga na kopesa na ba mama nyonso bolela lisusu te bomitungisa lisusu te toza na valeur toza ba femme de valeur o nzambe alobaki na biso te ba valeur na biso o eza kati na biso eza plus que eza ba or eza plus que ba diamant eza plus que ba makambo misusu ozo komona bien aimé na pokwa na lelo yeba ete banda koloba ete ngai naza femme de valeur kolinga te mutu moko aya kolongola o ezali assurance na yo na pokwa na lelo gardez cette confiance gardez cet amour talela nzambe kotala susu mutu aza na gauche na droite na yo te maintenant tala miso na yo droit liboso nzambe ndenge Seigneur Jésus-Christ alobaki maintenant zwa croix na yo suis-moi. Oui, c'est vrai. Jésus-Christ, il était venu. Il a accompli. Ndenge tolobake tout accompli sur la croix. Mais eloko ta mususu na ko soulever eloko moko eko lekela yo na pokwa na lelo. Jésus-Christ il a accompli o ezalaki mission na yo o ayelaki na mokili oyo. Mais mission ya ngai na yo, est-ce que ça accompli? Tout accompli pour Jésus-Christ lui-même. Na mission oyo nzambe apesaki ye o pwete aya ko libérer ngai na yo na kati na boumbu. Maintenant tango aye alobi ete oui aye ko libérer alobi mutu nyonso to alobi zwa kwa na yo maintenant suis-moi. Et kwa na yo banda ozwango otika kyango esika nini? Est-ce que ozolanda Yesu? Banda ozwa kwa wana eloko nini ozosalela nango? Comment quoi accomplir yo polo bandenge Jésus-Christ alobaki oui j'accomplis la volonté de mon Père. Est-ce que tu dois accomplir volonté au Jésus-Christ? Tango ayaki ayaki koloba na biso. Est-ce que tu dois salela yango? Eloko nini tu dois salela na o Yesu apesaki biso. Yango moni Jésus-Christ tango azalaki komata na croix ya Golgotha na souffrance. Moi so abandaki kolela azolanda Jésus. Jésus a tourné ki mutu atali alobi femme. Kolela pona ngai ti, mais lela pona yo moko pe na banana. Pourquoi lobaki bomo? Amen. Pourquoi lobaki bomo? Kolela pona ngai ti. Lela pona vina yo moko parce que oza na bawumbu. Na banana yo bazolanda yo. Parce que boti bakayen. Alléluia bien-aimé. Oboti bakayen kolela pona ngai ti. Ngana yaki pona ko libérer yo. Mais t'as là. Mais alobi. Zwa kwa na yo. Mais loko malamu asalaki. Bible ezali koloba na biso. Voile kabwanaki. Bien aimé pour dire. Et loko ebandaki ko séparer biso na nzambe. O mabe telemelaki ngai na yo. O ebandaki ko kizele biso. Elongwaki mama. Amen. Maintenant cherchez seulement la voie de pardon. Nzamba koyoka yo kotikala le même te muto akize yo lisusu te muto simbela yo lisusu mabanga te muto lobada yo lisusu te ke yo za eloko poko boye eloko pamba te oza eloko te yeba loba muto koloba no loba mama je suis une femme de valeur. Amen. Nazana babiloko a valeur o ngai femme fallait na ramener pa ina yo l'homme. Amen. Naza moi so yo zo mona te on s'est trompé. Moi si la femme yeba été à partir de maintenant ne plaire plus et qu'on permettre lisusu te kotike la mutu occasion lisusu te aya ko akize yo
to aya kokitisa yo toza lisusu na ta ya condamnation te mais Seigneur alobi na biso to péché lisusu te to kosama lisusu te ndenge mwasi wana alobi te oui Satan akosinga oui akosaki maintenant Christ il était venu ayaki ko ramener biso lumière et ayaki ko fungola biso misu po ete to kosama lisusu te ayaki ko éclairer biso na kati na ténèbres. Maintenant toza lisusu na droit erreur te et pour ça ya Christ ezali nini et tant que femme te former maintenant une famille idéale parce que le jardin d'Éden o tozo loba ete oui Lola eza wapi mais faut to vivre Lola ana cédé faut to vivre Lola o bomengo awana se amen soki to vivre ngo awana cédé bazoloba na biso jardin d'Éden. Awa Bible les parlé na biso que Dieu il nous a donné les responsabilités. Ba responsabilité la Bible les ali koloba na biso était sur le jardin d'Éden. Jardin d'Éden ça. Tant balobi était mabelé et ça marche bien aye. Mabelé ba jardin oh ba tant mon jardin bino batu botanga mingi. Boloba ka français tant balobi jardin. Jardin zarani. Bipa mabelé zali ti balona ka ba biloko ti bande ba mabelé za. Jardin za awati. Jardin za awa. Mais comment ça toujours vivre ba responsabilité toujours vivre sengoté. Et maintenant toza na changement maintenant ya temps. Amen. Et tant toza nango toza lisusu ta kolekisa ba ta na biso te ba mama ya kolekisa ta pamba. Na biloko ozo rendre biso courbé. On n'a pas na temps wana. Maintenant ta na biso za maintenant total bokonza likolo. Amen. Oya yaki ko ramener la lumière. Oya yaki ko fungola biso miso. Pote to kosama lisusu te. Amen. Alléluia ba mama. Amen. Yango tangu nazali ko se dresser na ba mama. Na yebiete ba mama mingi bazali ko lela. Mabote belé sengo ezalite na ba famille belé sengo ezalite na kati na ba mariage sengo ezalite et sengo ezaka katango bobalani il y a 1 mois 2 mois 3 mois 1 an après ba problème souffrance koti kolele koti et sengo ezalite batu mususu koloba no esengo nangeza soko botelinga mwana mais eza na ba mama mususu boboti bana mais obakisi lisusu passe mwana ngo boti fallait azalata mwana ya bonheur menzo kaza mwana moko ba malheur na ba malheur les problèmes sur problème yango wana Jésus qui s'est engouatali à l'obino souffrance à moi c'est l'équipe fallait na ya amen yango moni message apoko na lelo ezalaki yaki po ete ngai na yo to comprendre te tozali susu na temps ya condamnation te mais toza na temps ya libération. Muto ya comprendre un message o ya zali kozwa décision maintenant se séparer na ba makambo ya mabe yeba ete message o ya libération ezapona yo Christ aye ko reconstruire tango bazali koloba na biso ko renaître ko reconstruire et puis aye pour te le Saint-Esprit a diriger yo nanga mama pour te le Saint-Esprit azwa esika na kati na ba vie na biso pour te a guider biso. Parce que marche nanga ina yo ezalaki malamu te liboso nzambe raison de quel temps Christ aye alobi non na koki kotiko boyete ata mokile ye ko condamner nga lisusu mais Christ alobi non na kokele boyete na tikeli bino molimo mo santo et le Saint-Esprit yango nde ezo agir maintenant le Saint-Esprit yango nde maintenant ezali koloba kati nanga le Saint-Esprit yango nde ezali ko libérer maintenant ba vie na ngai na yo. Amen mama. Yango na tika ete liloba oyo. Na mama nyonso tu azana problème na poko na lelo. Mama nyonso tu azana basi azo traverser ba situation moko difficile. Tika ete nzambe oyo alobaki ete na ye po ete na ya ko libérer. Na ye po ete na ya ko rétablir. Na ye po ete na ya ko réparer. Na ye po ete na ya ko réconcilier. Amen. Tika ete famille na yo oza na problème nzambe a réconcilier a ramener cette réconciliation au na kati na famille na yo a ramener rétablissement au na kati na libota na yo a ramener cette libération au na kati na libota na yo parce que domaine à délivrance et ça domaine na ye moko nzambe
ndenge Bible ezali koloba na biso na Deutéronome 32 verset 39. Nzamba azali koloba, c'est moi qui suis Dieu. Il n'y a aucun autre Dieu auprès de moi. Je fais vivre et je fais mourir. Je blesse et je guéris. Personne ne délivre dans ma main. Donc, Nzamba tango a signé cette signature. Alors, personne ne délivre dans sa main. Pour dire que délivrance yangai na yo mama ezo dépendre na mutu moko te na sa ya moyo mais ezo dépendre pa na ye moko Nzambe. Yes. Alléluia. Nazalaka ne sengo tango natanga ka verset oyo. Yango confiance na ngai na pesango epa ya Nzambe. Parce que soki natali mutu mokili to landa ba via ba sala Nzambe belé tozwa ba déception. Na lobite que il y a des faux. Na lobite que là où il y a des faux, il y a aussi des vrais. Mais souvent, bah faux baleke belé. Yangwana lokola Jésus-Christ a tike la kibiso, a tinde la kibiso parole na ye. Nga toujours makamuna nga nyoso natala kango na kati na makomi ya Nzambe. Na croyaka trop na Nzambe o ya Biblia. Na puissance ya parole na ye. Parce que tangu Nzamba zoloba ete mutu moko te alobaki ete non délivrance na yo ezo dépendre na mutu boyo non Nzambe nalobi te ke basala Nzambe basalaka mosala moko te non parce que ngai pe naza messager Nzambe. Donc pour dire que yo mutu ozotia elika na mutu musali oyo ozotia elika, est-ce que osengaki ke Nzambe atali so identité na yo? Est-ce que soki vraiment aza dans le vrai maman soko tali bien ba victime ya lelo eza basi et satana oya kota na pakati na basala Nzambe on a détruire ba vie ya ba femme belé baza égaré ba liso ko sambela ti à cause parce que bazala ki abusé na basali belé o ba benga maki etant que ba berger o ba benga maki etant que ba ye pour être ba encadrer mais bazala ki ba loup baya ki pote baya ko dévorer. Amen. Mais yeba ete na pokwa na lelo tangu Nzamba zaloba na Deutéronome 32 verset 39 alobi ete ngai nde naza Nzambe mosusu azali te ngai nde napesaka bomoi pour dire soko za na bomoi parce que Nzambe nde mutu azopesa yo souffre de vie wana Nzambe nde mutu azali ko renouveler vie wana oyo oza nango eza mutu moko te na se ya moyo. Mais soki mosala Nzambe aye abondeli pona yo ozui faveur ngape mosala Nzambe mon père que j'aime beaucoup prophète Olivera abondela pona nga na mona loboko Nzambe encadranga na ndimaka papa wana mingi Nzamba pambola ye Nzambe ya Olivera kanasao asaleli nga ya mingi ya minene. Mon père, je t'aime beaucoup. Nayebi ete oyo aprena kinga yango lelo nazali ko ramener maintenant nazo memango maintenant na peuple. Oui, c'est vrai. Nazalaki ko servir Seigneur tant on a bandi ko sambela sika mais je n'étais pas discipliné. Soki nazo ko lobela makambu oyo ya basali ya Nzambe na yebi pourquoi na bandaki na désordre na makambu Nzambe. Amen. Mais tangu Nzamba memaki nga na samakolo ya Olivera a discipliné kinga alobaki mama osanelo kwa Nzambe mais tu n'es pas discipliné. Regarde ce que tu vas faire. Amen. On va se séparer maintenant. Na o nyoso o ezo sepelisa yo yango te mais regarde ce que tu dois faire. Yango na salaki na fandaki pendant 4 ans na samakolo na yo na yoka ki maloba o ya pesa kini Nzamba ya kosalanga grâce. Bien aimé, l'épisode mususu na opesa bino témoignage à binanga mama o azoloba na bino femme o azoloba na bino o ba benga keke le cœur malade. Maintenant je suis le cœur guéri. Amen. Et Dieu m'a guéri. Amen. Je suis maintenant la femme au nazali ko défendre maintenant l'évangile de Seigneur Jésus-Christ. Na yebi bipa yeso azwa kini. Na yebi bipai oyo yeso alokota kinga. Poete nazala o nazalelo. Aye ko bali sangai na mobali moko. Hallelujah. Nzambe azwa lokumu na kolobela ngomba la sima. Bien-aimé, mama ya bana 5. Yes. Nani oya koki kobala yo
Amen. Tala kaka. Tuzumuna oui. Babotisi mutu. Yuna bana 5. Nani susa kobala yo. Menga nzamba balisa kinga. Amen. Nzambe ya Olivera Kanasao abalisa kingai. Na balaki. Babali ngai na monta ya ba jeune fille mama. Mbongo oyo libota na ngai esengaki mobali wana pesaki yango. Pour vous dire, impossible ezali te pa ya Nzambe. Ce que je te dis maman, sépare-toi seulement. Parce que nga pe na se séparaki. Na onyo sote bandaki ko rendre nga courbé. Mais tangu na landaki maloba ya basali ya Nzambe oya solo. Oyo Nzamba bengaki. Ba oya solo na lobi ya solo parce que quand je parle là où il y a le vrai parce que ba faux baleki ebele. Ba faux baleki ebele. Mais na yebiete nga vraiment Nzamba tindaki nga na oya le vrai. Il y a le vrai baza. Tika ete Nzamba pambola bino. Tika ete Nzambe akokisela bino oyo bozali koluka. Tika ete Nzambe apesa asekisa mitema na bino. Tika ete Nzambe a remplir bino na bonheur oya tondisi nga lelo. Bien aimé, Nzambe a renouvelé nga. Nzambe salinga o naza lelo. Soko talaki lobi nanga o elekaki okoloba non. Mais naza o Nzambe salinga o naza lelo. Bien aimé. Mais soki na yebisi bino naza mami okoye bango non. Bénédiction soki takaka seko kita maman. Pour dire que oyangai oyezalaki na captivité ezali susu na bowumbuté et Seigneur Jésus qui sayaki ko libérer nga yango na ye ko memela bino message oya ko landango yebe aza libérer ndenge nga naza libérer yango na pesi bino mwa ndambu kaka témoignage mbala sima na ko témoigner makambo ya minene o Nzamba salaki na bomo inanga yango raison de quelle tangu nazo mema message tangu nazo servir Nzambe tangu na lobaka na par na Nzambe bien aimé na sala kango na sentimate na sala kateke po Nzambe apesa ngeloko tangu pe babanda ko disciplinenga na bandaki ko yebisa Nzambe teke pesa nga mariage parce que tangu nazalaki na monde na balaki teke yakato kufa na lobi teke yakato fanda parce que yakato kufa ba mariage auto salaka wana yakato kufa naza donc ngai Nzamba balisanga etango abalisinga na bala religieusement na sala ba mariage nyonso na nora famille nanga mais na échoué qui na premier mariage mais là maintenant Dieu ayaki ko renouveler nga aye ko changer ko transformer nga ko foisonner nga yango maintenant asalinga lisusu faveur na trouver lisusu grâce na ye ko bala lisusu yeba yeke ko kansate ke no ko balo bali wa bon bali no ka ndaka Nzambe te famille na ngai basepeli lisusu bale lisusu mbongo pour dire Nzambe abalisi na bali 2 fois par la grâce de Dieu. Mes premiers mariages échouaki. Cette fois, c'est la bonne avec Jésus. Elongo. Ndenge frère Clovis ayemba. Elongo na Yesu. De simbie. Amen. Mama tikaka nyonso ekosimba. Oya nge simbi ya yope ekosimba. Amen. Quel que soit bano ozana bango. Ata omoni bakoko ekosimba. Ata nano botite ekosimba. Ata nano balite okobala ekosimba. Sépare-toi seulement. Tika ete Nzamba pambola bino nyonso tu. Ba obola ndi message oyo. Tika ete Nzambe oya pambola kinga apambola bino. Tika ete Nzamba a renaissance apambola bino, a renaître lisusu makambo asika, a réparer lisusu bavina bino, a changer, a transformer lisusu. Tika ete Nzambe asalela bino bolamu oya asalelinga, asalela pe ba mama nyonso, asalela mabota na bino po ete gloire ezonge pai na ye na kombo na Yesu Masia. Na zongisi maloba eba mama Risia la servante de Dieu. Amen. Mama Yanguya. Amen.
Bonsoir, bonsoir, bien Sobolani, biso que Dieu vous bénisse. Nzamba Zolokuma Bongina Kemba Bongina Massan Joli, le roi des rois, le tout puissant. Vraiment, Nazana Esengomingi, Nazana Esengomingi, bien Bolani biso. Maman Ani Azali Mwasi, ya pasteur na biso na église ya Renaissance. Papa nango babondela pona ngai, o bakende kolokota ngai, bazaki nga na nzamba, bazaki nga na kufa, pe aye alatinga robe ya peme pe ya couronenga. Balobi makambo nzambe za makambo makila, makambo nzambe tobota maana yango, makambo nzambe za makambo oyo eza makambo biso na nzambe. Amen. Na sepeli komona bandeko nyonso balandi biso na direct. Que Dieu vous bénisse. Balobi ba problème nyonso so comme la biso na vie to bangate parce que toza na nzambe. Balobi babwaka libanga na manga kotela o eza na nzete. Mutu na vie so roza sans valeur, mutu ko chao kate. Mais si tu as quelque chose de Dieu en toi, tu vas rechaoka, au salamuto au cartonné mon kilo mobimba, place baolo bamabe comme on est kosangate, parce que aux la lumière katinayo. En tout cas, prédication et le katine église, c'était vraiment trop fort. Tout ça qui vraiment béni dans la prédication et le alors on a lobby que non. Bah nanzambe tout ça bateau tout ça l'évangélisation. Toko raté opportunité au thé. Na lobby na bisi maman na ngai ngabi maman sunga ngai nazana bandeko balanda nga na ligne en direct nazana posa liloba o te biso ya mwaso atambola kina dictaire o atambola kina masumu o mokili mbakondana ki baloba ki ndumba bazaki na poso ke baboma mais Jésus alobi yebi mate lokola avocat ya mwana mwaswana alobi oya yebi asala lisumu te oya yebi alangwa te oya yebi abima mobala moto te oya yebi kazandumba te oya yebi kayiba te oya monike asala mabe te zwa libanga bamana mwana mwaso alors batu nyonso bazalaki condamné bamonike non ngana kobamba ye libanga na kobamba mama Sandri libanga pandake ngamona otamba na bondumba na kobamba Charlène libanga pandake ngamona otamba na moyibi na otamba na mabe na zotamba na makamba mokili o bien aimé Bible lobi to condamné te totika nzamba azala meilleur avocat na biso défendre biso eloko ya mibale na ena bakisa pona bandeko nyonso bawalanda ngai mutu nyonso oyo oza na baproblème oza na makambo ezotungisa o bien aimé mutu oza ne gauche droite akopesa solution te solution eza pa nzambe balobi tika makambo ekomela biso tokola tika baproblème ekomela biso na vie tokola yango na kosenga na bandeko nyonso bazolanda biso oyo balandi mama boyoki prédication nayebi ke touche mitema na bino etouche eza na bandeko ebele bayoki parole balandaki biso na ebanda eti na suka vraiment que Dieu vous bénisse mateya mingi tobanolobela mingi mpona bamama parce que bamama eza biso moto osumukaki na jardin d'Eden et puis mwana mwasi akweyaki na ekobo ozalaki mwana mwasi azali mobali te toujours ezalaka biso basi yango balobi Bible lobi trouve une femme trouve le bonheur tolingi tozala basi oyo tokomemela bapapa bonheur no basi oyo tokoyela kufa na mibali vraiment que Dieu vous bénisse napesi mbote na bandeko nyonso oyo balandi biso ezala bapapa mpe bamama nzambe soutenir biso na baministère na ye nayebi ke nazanga moko te bandeko eza ebele bazoservir nzambe mokili mobimba ebele bamiso mpe baleka bandirect tomonaka en tout cas nzambe soutenir na baide ya malamu toza nango nzambe soutenir na makambo ya kitoko tozo progresser nango mpona nzambe nyonso tozosala eza mpona mokili te tozosala mpona marketing ya nzambe tozosala mpona lokumu ya Jésus soki tosali boye te eza na mwasi mosusu na chambre aza ya ta mosusu aza na baproblème alali azolela aza na basusi mais biso nzambe apesi biso makasi tosoutenir bafaible donc mpona lelo tosuki ya que Dieu vous bénisse nzambe awumela likolo na biso akontinue kopesa biso makasi akontinue kopesa biso susu intelligence et sagesse ya kolekaka lisusu mpona kolobela makambo ya nzambe donc nakomi na ngonga napesa bandeko mbote voilà bato nyonso baolanda ngai bato baza telema ebele oyo natangaki lia nalekisi napeti na frère héritier mbote que Dieu te bénisse Karine Kisoka que Dieu te bénisse Tarilor nzamba pambola yo Dadi que Dieu te bénisse Egi nzamba pambola yo Papa Aimé que Dieu te bénisse Razi nzamba pambola yo Matou que Dieu te bénisse nzamba pambola bandeko ebele ya Mispa Zelda mwana kokosisa nyonso vome eza te Ursule que Dieu te bénisse Inès nzamba pambola yo
Patricia nzamba pambola yo Yesu nzamba pambolo ete miteli que Dieu te bénisse mon frère Junior bongo nzamba pambolo Sandy Ndadio Charlène en tout cas que Dieu vous bénisse na pamboli nzambe que Dieu soit loué nzamba zali kolé ya bakombo nyonso ye mutu aza na puissance koleka mokili mobimba bien aimé eloko moko intimidé yo te problème à vie na yo bino mo boyoki maman pasteur apesi témoignage mère de 5 enfants nzamba asali ye grâce à bali mama soko oboti komi sentir humilié te komi mona te ke yo mutu eleki mabe koleka mokili mobimba biloko mosusu nzambe alekisa biso na baepreuve mpo tocomprendre Jésus makambo so tokutana nango na vie nzambe aotika tokutana nango mpo tozala na kanda prière mpo tozala na kanda na makambo ya nzambe donc Dieu vous bénisse nzambe apambola bino la prochaine fois tokoya lisusu mama koye koleka lisusu mpona kopesa biso su message ya malamu vraiment nzambe apambola bino nalingi bino mingi ngai eza mama Aresia soki omoni eloko moko ebeti so libaku soki omoni likambo oyo tolobi osepe na yango te benga ngai komela ngai ata na message ebisanga mama Aresia kote ogafaki nakoyeba kobomisa parce que balobi mutu moko te akoka na nyonso soki omoni erreur ezali naboyaka nanga mutu akorige nga te naboyaka mutu asala nga reproche te nga nazala nga mokonzi ya bareproche donc bakopine nango balandi nga bacamarade nango balandi Sandrine Ndadio avec Charlène que Dieu vous bénisse basilikani bino nyonso nzambe apambola bino nalingi bino mingi mpona lelo tosuki awa